bao ba ko lobate mukeba ya kolabo songolo ya kolabo soki ba ko ya na sango mingi balo banazwa kambongwe pa nani mutu ya boni mukolo boni eyaka na maboko eyaka na compte obunda te babi te ba pesie kanyaka vandinien obunda babi boni ya bunda ka bakanga yete mais siko finalement asala nini na sa sikanini bo boti na tuna bango na tika na ngai. Tana papa Mike Mukebai nande kolezer tozo seka na ba press union soyawa to isu na tawa na te ezali distraction o baningi ba me mabiso to bo sala ba cible na biso banda le lobiso to isu na tina polemiki na ba parikote bata pariko so baningi ba kuboma nga e pa na ngai et puis banda le lo na izo bisa diaspora tu komba pariko na monoko na ngai sili kombo ya Honoré Nguanda esili banda lelo na kutanga lisusu kombo ya parikote kombo ya Honoré Nguanda donc kombo Honoré Nguanda na boya ngo opona libela na kisasa na koyemba na akozo miswato ngabanda ko minene te si mokoka babi na ite akolabo baba kenda akuna koyemba kuna koyembe la kabia si bazwa ka misolo ye pa na posa misolo atiki nyoso wana ye ko vandao kondima minyoko kondima nyoso ye yaliawa si mabato bofinga ye kolabo na mosala o ya ye yalanga nzembo soko lelo ako yemba misolo ako zwa milioni ye misolo nzembo futa kabaninga na mboka baso yemba ndako ya minene na nzela ya koyemba ya ndimi pasia ya vandi okooka bato balamuki na tongo kolabo wana bongo soka za kolabo wako kunyoko la nzoto pwani azonga kana kisasa milioni yango mapesa kake ndoli yango kuna Bonjour et bienvenue dans tolobelavie.com. Nazolo ba chaque fois biso tozawana pour vous informer parce que ko informer biloza ba souci biso za nango. Le moni a toab na Bruxelles hein, toana Bruxelles et toana Paris té. Donc to yé ko landa information. Merci na bilo nyoso vraiment boza ko s'abonner na tolobelavie. Le tomi ko solo muke na Mike Mukebai côté nazana boke chua yambo. Et ala dio. T'as la niveau de Dieu. Bonne papa Mike. Ah, madame, on est bien. Bonne paix. Ouais, ça va, sentez bien. Eh, en gagnant, madame, on va combattre là. Sokoyaki nzela bato mokile bokonjo to na kisasa to kufakala. Kolo na ngoluna ye moto akosa te tozwa mwa mopepe. Pokuna bato bazwa bokondi kanyaka be kanyaka. Koli a te, komela te, l'hôpital o te. Et un de kolo moto akopesa biso mwa pema oyo. Mais voici le bien. Eh, mobembe le kai madame, moni ne to kute noawa. Na komi na moko asuka pona ozonga kisasa na okoma kisasa lobby. Otikali na ote po anina poto. Te na kotika te na yaki pona okuta na bandeko. Bandeko to yokana kaina bango to kuta na awa poto ya kosala conférence ya société civile. Dikamba liboso ya miango wana ya mibale na ki pena posa okuta na bandeko ya diaspora. Bande tumbo e bandina na okuta na bango na sola kite. Loko andeko boketwa wa yambo. To benga na kana nzela ya singa kasi siko to kute to soye to ebe ndenga ko bungise tumba po tumba yanga mo mosusu anga mo mosusu kisasa yango na yaki na kute na bango na sisi mosa na ko sa na ozonga mboka na ngai poko ko tuna nga na tika pwani na yaki po na ko makambo mi bale ya liboso conférence ya société civile o to bimisi loka sa moko ko mona ngo manifeste des citoyens congolais et sili kombo nango yangwana ya mi bale bande ko nga ba bundakawa babundi mingi et tumba na bango epesa bato kisasa makati bato kisasa batelema moko na kati na bango elomba pembeni na yo boketwa yambo to sola ke mingi na nzela ya singa esengela ke to kuta na toyo kane etumbe kotambola ndenge nini na kute na bango na solina bango ba mosusu awa ba mosusu kuna na France toyokani sikanga na kozonga mboka na keina ke osala mosana ngai o na poni ya obundi ya mboka na ngai na ozongela yo wa yambo boni. Oui, merci mingi papi Gen, tolo bela vie. Nazongi si lokumu epa Dje tout puissant le créateur de ce la terre. Nzambe ayamba bolingo parce que nazana émotion comme on a un grand prophète ya mboka.
un grand pasteur lokola de Konanga Mike Mukebai, Mukebai ya Mike, les grands journalistes, les grands résistants, les grands combattants, oyo na lelaka tant on a bandé ko bisa bato na poto a kebitumbe komi na Congo parce que na monaki Mike Mukebai telemi, Daniel Safa telemi, Ndeko Liezer telemi, Israël Mutoba telemi, Serge Kindomba telemi, bato ba telemi rabi, oui merci Seigneur, topé maman mouke to respirer ce que tout mon abango pour grâce à bato yo l'aime sous diaspora zo comprendre tes anazo sa lokou mais pas Seigneur Jésus Christ RDC les rois du Congo. Le coup maison n'est pas papa Kimbangu, pas Bitumba. Oh, mon tabanda n'est pas papa Kimbangu. Olandi papa Kimbangu, Olandi papa Lumbumba, Oyazanga Tombo, Olandi le président Eli Etienne Tshisekedi, Olandi même maréchal Mobutu pour la unité. Sur le lot aux Aboué, Bisomi Sato, Ngai Mote Kwater, Yo Mutabandundo, O Mouluba, Ese Yo Rubero, Kanam, Oko Kabulambo Kawana, Tane Tozali. Donc, les alliés sont mingi, na ba Florbert Chebe ya place bazola na biso na Mbeteke, ba le moloto, ba fidèle bazana ba martyr no so akasai na oya beni, ba pesa bandeko bazana Kinshasa na tono essence, makas le Congo sera libéré au Congo à Kinshasa. Il fait ba lié bazala. Toko buna bitumbo dans les vidité. Ta saison qui est à 11h30. Donc, on a remercié diaspora, au prophète, et ça, il y a un pasteur, un vrai pasteur, Jérémy, Bissot, Daniel na Babylone, Moïse, Lot, Eli, Bissonde. Ok, voilà. Ouais, mon nom est là. C'est quoi, Mike Mukebai? Au bac, il y a un but, j'aimerais répondre à Nini. Liboso tena ya nolo na motuna na ngai na pesa longonya mingi na bana ya poto diaspora ndenge ba yambingai bolingo ba pesinga ba pesi Congo na ye baki tete bato ba komi na pasi ya Congo boy esika nyoso na koleka bato ba kolela be Congo ndenge na kozonga bo na mboka na nzongi na maboke bato ba pesi mama ba pesi bana ndeko na ngabo ya mbwa ya mbinga ne sengo moko na koyeko yebate na koyeko kopese matondo na nzela nini na motu ya nini Nandenge mama Didier yambingai muteke na le epesinga iposa ya kisasa lokwa na kisasa kati na kolia muteke na pondu na kati ya Bruxelles na pesi baninga nyoso ya diaspora penza matondo mingi otuninga i motuna bitu akipona nini toyaki awa pona ko sa conférence ya société civile cette conférence ya société civile to sa ngona France na Chantilly na kosenga matondo mingi na kopesa matondo mingi na bakonzi ya France na bakonzi ya Belgique ndenge ba sese biso to vu visa na Lombango to vu visa na mikomi ba lemisa to koti si passeport o vu visa nde to ye ko ya awa to ya ki pe biso solo libokete po boto ba ko tuna boye boni to ya ki to kabwani o ya zu pe po Kenya Airways ba o ba zu Ethiopian Airlines ba o ba zu Turkish po ba mona te liboketo ko ya biso nyoso awa to ye ko kuta na awa tango to kuta nya to ke ina France na Chantilly ba to abita to ko kima to ko bombana biso to ali kamba moto te po to bombana to kende ko sa eloko wana na mwa nkuku na kati po te soko bande ko ba ke bele engao pesa makelele kimya pona ko sa mosala engao zanga ndeto saki mosala wana poso eleki banda mokolami bale ya misato ya mine to sisi mosala to bimisi lokasa wana babengi manifeste des citoyens congolais esili te bokonja kabila esili to wana poso ya maponomi nde mokolo ya mitano ya poso eleki to kendaki Nesiko babengaka FIDH et ali onje moko monene ya droit de l'homme to wana moko ya biso ba congolais lombe na biso abunda kuna Ya moto amila kisakata mi bomba kamingi kasi ya moto mokole tumbe ko sila a moto ko tombola liboso ko tia liboso bato Paul Sapu ako bunda biso mingi yango wana lokwa ya zaka moto monene ko na FIDH asenga ki na bato ya FIDH ba mimaki biso kuna to sai conférence de presse po na ko ebisa mokili mo bimba
pe ba himbo ka o ba tigali kuna na Congo te lokasa otobimisi o ba bengi manifeste des citoyens congolais et sili yango oyo totangaki yango liboso ba panzi sango ya minene ya France 24 ya TV5 totangaki yango bayoki yango pe ba panzi sango yango mukimumba nde loko musola to elaki kasi mosala sili wana te mosala makasi ya kuna na Congo esenge etende to sisi mosala sikatozo ngamboka te konde koyebisa ba himbo kate ba telema ba tambola na suka ya mobu oyo na sanza ya zomi na mibale to sisa linkambo oyoyo soka bia sesi maponamite to sa oba ko benga kota ifase transition kasi transition to kosala ngo na kotia kabila libanda po bo kondina ese sili akaisu na bo kondite ba pesa gai mobi mitano ba pesa gai mibu tano na mokolo moko te likolo oyo avandi awa eali po batata episkopo balelaka batata episkopo babaka te to sola na ye kasi ya boyi kosala nzelo batata episkopo basengaki yango tolobite lisolo na ye eali su te tosali mokanda wana manifeste des citoyens congolais et sili toko kenda pe toko swana bayi politique lokwa bayi rassemblement po to tasa bango eloko yo esengeli tosala elongo Mike Mukebai, Wayambo, awa nazana bino, je crois na poto yo yo kaka makamunyo sozo ba na poto awa pona bandeko. Nena tuna question moko. Nani azalaka kolabo, nani azalaka kolabo te. Pona kozala kolabo, il faut kozala ndenge nini, pona kozala kolabo te, il faut kozala ndenge nini. Parce que ba kizabne ba bi, bo kopiraka na bino na pouvoir. Ndeni batu mususu wali bakanga bango bango balo bakabatika kabango na ebite o répondre vraiment bato balanda biso parce que likambo wane lo bamaka trop moi confusion ezoko ta tozo comprendre soute elo kwa liboso na ko ba na ko e bate soko vandi nya ba bi olie kanyaka loko aboso na zo ki sasa na ko ba soute ba ko bani ale kanyaka o bandi ko loba ba bi te bonya lo bakanga ete minyoko onyoso na nyoka na nyoka makao na oko yoka nana posa wako lubangwa ate kasi lokwa bato bako suki sanga motematika na loba na koti boloko na sali sanza zomi na mokwe kokite bato balingin benala na boloko ango seko seko tango na kota ka boloko bayoka kate pasi ona koka na kisasa nana posa koloba yango te toya kapone tumba toya koloba te ngana saka ki boye Et pour vous, si vous avez un motel, vous avez un motel. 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 Vous Po bato baye bate bato bako oko bako bundaka na kisa bako nyoko maka Daniel Safa sali boloko bato baye biangote Oh mikoso ya kisa tato kovanda ka bato bako benga ka bako kabisa yo toko boma yo yo toko kanga yo yo ko sakana minyoko wana nyoso kozanga o toko zanga Opesi pasi na libota na yo komiti na mama ya bana na bana bako nyoko ma okangi motema bia yetu mamboka ngai na yasika tonalo ba makatena lo ba makamamboka na ko makobeta masolo ya minyoko yo ba bokonjo ya kabile ko sanga na kisasa ba yuka ka sangote te asaka boloko tango na ko le kanetando na eke na kisasa na ko makambo ndenge bakangi mosala na ngai bakanga yango te lelo na sala kate nde ko ngana za na ngonga te ya ko anda bato bako benga nga ko labo mokole tumba ko sila baimboka bakoyeba nani abundaka nani asaka nini twana ngonga te ya ko bangana bandaka liboso yo bandaka simate Eloko ya mutu ezali ato suki se tumba yo kabila akenda libanda to sala maponomi po bo kondina ese sili kasi yo bato bako finga oso mona ngai na yano libango mananga eza na kimia mama mobotu ya boti ngai moko na bima boloko ya kotala ngai na ndako na ngai akufa ki mobu eleki na kundaka ye alela na lipe kala ngai pa lobi na ngala monoko mboka olimbisa ngana ba monoko langa mboka na inga makambo ya mingi tabi ujichi lobo abi oye lombe Bato babanzaki bakosukisa yo basukisa yo te mwana nga bundela mboka na yo akufa ki mobwele ki na kunda ye nga na kokenda kozwa kanyaka mama na nga pesi nga makasi akosaye tumba na kende kozwa kanyaka yango kanyaka ngo nazwa ngo ya misoloboni pe na sey na ngo nini bao ba ko lobate mukeba ya kolabo songolo ya kolabo soki bakoy koya na sango mingi balo banazwa kambongwe pa nani mutu ya boni mukoloboni eyaka na maboko eyaka na konte O bunda te babi te ba pesie kanyaka vandinye. O bunda babi boni ya bunda ka bakanga yete. Mais siko finalement asala nini? Na sa sika nini bo boti bo na tuna bango. Na tika na ngai. Na kotika pete po ya moto asenga inge tumbote. Eh tumbanga moko na kumbi yango. Na nzela nzambe nzambe babi na mwana mwana bundela bandeko na yo. Ndeko bokechu ya yambo bundela bandeko na yo. Yo bandi bokechu bo moyo asala ngo a na Belgique ako sepa nango.
na kisasa na koyemba na akozo miswato ngabanda ko minene te si mokoka babi na ite akolabo baba kenda akuna koyemba kuna koyembe la kabia si bazwa ka misolo ye pa na posa misolo atiki nyoso na eko vandao kondima minyoko kondima nyoso ya liawa si mabato ofinga e kolabo na mosala o ya ye ya langa nzembo soko lelo akoyemba misolo akozwa milioni he misolo nzembo futa kabaninga na mboka basoyemba ndako ya minene na nzela ya koyemba ya ndimi pasi ya vandi okoka bato wala mugi na tongo kolabo wana bongo soka za kolabo wako kunyoko la nzoto pwani azonga kana kisasa milioni yango mapesa kake ndoli yango kuna nenga na na mboka oyoyo ya zalizo ba popa pesa kaya mbongo moke moke e bongo ya saisa kaya pesa kaya kanyaka ya moke bato ba yoka mawato ana posa etumbe kenda liboso oyo kingai etumba ekenda liboso nga na boyi makambo wana oya koso na koyano laka bangote mokolo ndenga na ko bima na nzela oya ngai yoko mona te a mukeba ya bimi na na psisa lisolo wana toa bato misato totambola ke longo toko bunda ba panisa Daniel Saf ndekweleze tambo Mike Mukebai tona moninga moko top to akane mingi toka na kamala moko mone Frank Jong toloba na kana kati na biso Frank Jong wa yebisa nga pe na yebisi Elezer a lobinga pe na lobi bi yo Jong moko loko bima na nzela nga moto ayiboso na kobeta yo Jong wa yebisa Mukebai moko loko bima na nzela nga moto ayiboso na kobeta yo tomiti akabiso moko bobangi po sakani kaka baningo bakana onde bango bakofia kolaka ofimbo moto aliboso omoni tetwana biso moko koti alima poto bimalanzela te wana bato ayebi ngote leona koloba yango tomilo bela kabi ndeko moko kosali kambo ebimi eh komitu ngisate komile la tesima na kobeta yonga moto aliboso o bato bakoloba balo bana bango na kisasa bato beba konyoko maka ninyo kweza na bato na etumbo bato ako bundata lelo de kofang dian diongo ndenga na boloko ba ope ba ali pe awa ba pe na minyoko moto azo nyoko amoka ya lite po bo moyo bo na ngo awa ebo moye sengote obandi awa ba pe si yo mokanda ogo e bate yo ko ko sa mosa malungate ogo za mo ali futa moko amoke na suka ya mvula na kisasa e amboka na yo ogo ko sa mosa lebele ogo ko tonga biso nyonso to ko kaka pasi oh baba le côté français dans la chair et dans l'âme to konyo kwa ma et ali po kongwe kangwa ma OK na kosongela yo wayambo batu o babenga ka bandeko oyo bazo bundela mboka sur place babenga ka bango ba kolabo yo ebisa bon non mon peuple congolais il fait to bima na distraction peuple congolais l'air est grave na ebite so na koloba na monokonini omoninga tout d'abord na koloba omoni eza ba virus biso to ba benga biso ba kolabo po ba yebi ke toujours to kwesi pouvoir wana ba Mike Mukebai ba Daniel Safu ba dekolize ba komanda eso ba edi bolombo na ba micro na bino to kwesi pouvoir wana sko pouvoir wana eza na bato na bango na libanda o bato ba yebi yango pe bazo vivre na ignorance po moto kangai subo attaquer ngate na ko pe ce exemple a pariko ba yeba bimisi exemple bimisi mama didi bano tu abota na ngai te et puis Dieu merci po bana po ba ya ba ki na test ADN na ngai na bengi ali mi na ko lakso ba passeport ba zo visa na test ADN do bana na ngai kaka pariko a pariko lobi Moïse Katumba pesi ngai 60,000 euros dani mozi to tanga ya ki a 40,000 ça fait 100,000 cela dit 100,000 wana na koki mambangu basomela ta mama ndako na sali 20 ans na bitumba o na sacrifier vie na nganoso pona nation donc ngai lokola kutana papa Mike Mukebai nande kolezer tozo seka na ba press nyoso yawa to isu na tawa na te ezali distraction o balingi ba mema biso tobo sala ba cible na biso banda lelo biso to isu na tina ya polemiki na ba parikote bata pariko so balingi ba kuboma nga e pa na ngai et puis bana lelo na ezo bisa diaspora tout komba pariko na monoko na ngai sili kombo ya honore ngwanda e sili bana lelo na kutanga lisusu kombo ya pariko te kombo ya honore donc kombo honore ngwanda na boya ngo pona libela donc distraction c'est fini na lukaki bandeko na ngai baya tout ça là stratégie comment na mobiliser diaspora
po bako ko bandeko ife batambola na 24 communes malgré bako beta bango malgré bako kanga bango mais bazalo obligé fait ba informer peuple na bango baza libre tozo mona na nos vieux yeux là ndenge ba opposant baza ko sala tozo ko mona partout bandeko na biso bana cachoté que PPRD etambola na 24 communes ba make mukeba so ba bimi ba kangi ba mbala oyo. Il fait battre là, pas mobiliser peuple nabango, mais ça bango vérité. Biso distraction tous à l'angle soutenir. Oh Mouta Koulbake, Félix Tshisekedi du collabo. Oh Andimi troisième dialogue. Oh Andimi Azombo biloko la tourigna angle soutenir. Et c'est la même naba membre peuple mukun. Soko oh ya membre peuple mukun. Soko zulungo vivre na rimer, kende la naba ta rimer. Soko lingi vérité, tikala na vérité place tous ali. Je remercie Nzambe Nangai, ndenge naza koloba diaspora congolais à Belgique, à France, à Suisse, à Londres, à Canada, à les États-Unis, à Afrique du Sud, Italie, Australie, tout soutenir bandeko oyo. Naba moyen tout. Naba moyen tout. Un euro dit obengi ndeko, zo 20 euros. Oloko pesa mbongo na ipa na église, passer à kozwanga to ngina mais bango baza basali ya Nzambe. Oh, basa koyeb sa peuple congolais, bolamu ya lobby, toko negani toko kango la mboka, du makamba barimer, c'est fini. Oh, ya yebike, nala gana problème nae, afunda ngai, na palais de justice, makambo ya honoré Ngwanda, na koutanga. Ok, ok, voilà. Abou, oh, pia. Ok, toko mi la biso na souka, pour toute cette intervention la biso, mais, ndekoumaï moukeba, ina tout nomoutou na moko, Daniel Safou, azongi déjà. Daniel Safa zonga imboka be mokoto si sai musala makamu imboka wa yindi si apa kimu na yoki bato ba ko lobate ya tie moto na ebisa ki bato te soki na o Daniel alobaki esaki bango moté ma pasi ngana ko senga bolimbi si sika Daniel Safa na benga ki Daniel Safa na ebisi e bato mosusu ma kanisio yo bimisa ki bazoki yango mabe abina ngai te kulu tutango koya to kosolola tango nako zonga kisasa ngana Daniel tokotema tokoleka na itando yeke poto kitsa baninga mitema to ana ngonga ya kolekisa te na bitumba kati na biso wane za kobome tumba etumba na biso ezana kabila bao balingi to bunda kati na biso wana balingi balekisa biso ngonga ndengo ndeko boketu wa yambo alobi mwa makasi oto ana ngo moke to batela yango mwa boyambi oyo na bisu etumba na biso to akabeka na makasi moko boyambi na ngamba okuna bana mampinga bakamata puluchi bakomisa ya bango misolo ya bulamatali be ya bango omoni makasi oba bango bana ngo kasi biso ya mwa moke to ana ngo masekengete to batela yango so mwi to komo bunda kati na biso wana to kopesa bango elunga yango ngai na Daniel tokobwa kambela banda kisasa poto ebisa bato bati ya motema se soki ndeko soki se bandeko bandeko bayo kela emawa balimbisa bana libota moko tata moko mwa kokoso mwa koswa nezanga kate babi singa libota ebenda naka ekata na kate wa na Daniel asaki mbeba soki balobi boye tezaki mbeba na leli kolela kasi singe katani te bato ya nyamu nyamu baya kokota na nzela wa na te po ba koma ko tutu saka biso mitu na lobby yango na kombo ya Daniel o na sola ki na ye bande ko kimeza na kati na biso etumbe makasi ndeko makasi nyoso to anango toke ndeko bebisa ni yango te totia yango kuna to sisa ni tumboyo. Ok voilà sa place wala ya oui mes respects ya Daniel Safou o morti Daniel Safa koma na niveau na po bato na ba ki o atake ye du diaspora ya France ya Belgique ba benda bato na matoi elingo baka soto boy to boy biso na biso noka ngai na lobi ba komona na kotanga ngoli soute soki bazara besoin ya ba question et pas Daniel Safou Mike Mukebai boketu wa yambo o benginga na telephone to kutani o lobi po no sala ki boy do bangone mutu ba ko agressa ka bato na bandako ko sala ka ba renyo butu butu ife ba bosa na sibe na bangote biso mutaki misi biso mbokeza occupation eza Daniel Safoute eza Mike Mukebai te eza boketu wa mutenga za sibe na bangote bangone mutu ba ki ko agressa Daniel Safou. Il fallait pas qu'on agresse l'ambassadeur ya Congo ou l'ambassade na France. Babetaye.
passeport. Il y a des gens qui ont congolais passeport. Si les Congolais ont fait un passeport, 3 mois, 6 mois, 1 année, le passeport est bimakate. Et Daniel Saf, Daniel Saf, Azali prophète, il défend le Congolais, il a droit. Il y a une institution internationale. Il a droit à Koya Awa. Quand on écoute le Rwanda, il y a un mot qui est. À part Kaka Arma, Tungulo, Bamba et Libanga. Leader Nino Abamba, Abetata Cortez, Yakaname Massas. Oh, le peuple n'est pas. T'es même pas un peuple moro, Bazo comprend. Nanigi soupena polémique, mais Nazo expliqué que diaspora baiba, Daniel Safou a fini mon touté. Soki baiaka, quoi agressé était, mais Nanga l'Obama bété, quand on a agressé, à Romona qui a outil n'a pas, tozomon à mon balana, à Zola qui s'aba foula qui s'asa zotambola. Mais à combien Bolingo bétaille, pourquoi Balongo la haine. Voilà. Tokomi Nasuka, restez connectés na Tolo Belavi. Merci Ndeko Mike Mukebayi. Te ngai nde na kopesa yo matondo mingi na kolongola makole pa na ona ndako koya ko lukangai pona likambo ya Congo. Etumba wana ya biso nyonso yo pe na ndengo longo wana ye ya pe kosesa Congo ke liboso. Nkolo ya likolo o asala biso o asali sena likolo apesa yo mingi. Abate la ngai, abate la bayi diaspora, pesa kwa makasi, abate la bayi mboka, oba ana kisasa, oba ana Kongo mobimba. Kasi mingi mingi, abate le loko, tuwa nguwa motu ya bemoko Kongo. Merci.